Bonjour la famille, c'est toujours Guilma Snakatia, analyse objectif. Je sais que beaucoup de gens boza kolanda émission oyo eza mingi mingi ba oyo balingaka ba analyse ya bien. Alors soki oza wapona ba analyse kobosa na te kotia ba j'aime soko se paye une émission tielanga ba commentaire soko za nango soki omoni ke na beti mabaku na beti gauche tielanga ba commentaire oyo permettre ngana bonga mana bongisa na ba émission e kolanda so ipe na nos abonnés te place na yo yangoyo. Mes chers amis, nga kina lobela makambo ya sortie médiatique ya fait rigola oyo ezalaki eloko moko ya maturité naza kolobela ngo na kati ya émission oyo. Mais avant tout oyo aza kubenga nga pona makambo ya koya na Canada ba makambo ya ba misala ba province ezala na États-Unis. Émission wana ezana Guilmas le motivateur. Wana eza chaîne mususu oyo déjà ezana bato ebele pe de ba 10,000 personnes bazakuna balandaka ba émission wana. Je suis sûr que ce bouquet kuna bokuta na ba émission oboza na ngo posa. Ezala makambo ya misala na États-Unis, na Canada, États-Unis, province nini oyo bozo se plan na ngo. Ba makambo wana nyonso ezakuna na misala ba salaire nyonso ezakuna en tout cas na place ni boko vanda selo salaire na yo selo famille na yo ba video wana nyonso ezakuna na Guilmas le motivateur. Soki olingi ko soutenir chaîne wana okeka ko s'abonner otali ba video soki oza na question opposer na question wana tokobongisa tokosolola na ndenge kaka esengeli. Alors na ngina lobela banini sortie médiatique ya fait rigola azalaki sur na radio nini Radio Africa oyo tumona ki Hélène Kalema na ba na et les autres basali interview na fait rigola. D'abord eloko aliboso na retenir na kati émission juste kotala nyoso ebaneti suka j'ai vu fait rigola maturité ya mobali maturité ya garçon ya fait rigola ndenge aza komema makambo. Vous sentez la façon azako loba, c'est de la maturité. Il y a pas un Hervé Gola qu'on connaissait il y a 15 ans, 20 ans passé. Aujourd'hui quand on écoute Hervé Gola, on regarde Hervé Gola dans la interview, on se trouve devant une personne vraiment bien mûre, une personne vraiment mature, maturité à Coca-Cola. Ndenga azako loba, azako répondre ma question naye. En tout cas c'était impeccable. Tozongi na deuxième point on a monaki na kati émission wana. Ferre, il s'est présenté comme un businessman, aza musicien mais businessman. Donc nyoso aza ko sala, il essaie maintenant assez à comprendre déjà comment business ya musique ezo tambola, comment ko gagner mbongo na makambo ya business wana. Bande konanga soki botali bien, mieux vaut la fin que le commencement, également balobaka mieux vaut tard que jamais. Faire autre bat bazé ko seka bazé ko lobela boye biro eza bien té faire amela kadiamba fali ale kiye faire ba makambu wana nyoso ba conseil eza la kofinga wana nyoso selonga e permettre faire gola ko kokola e permettre faire gola ko za la mobali ko yeba ba place nini oyo aza na defo ba place nini oyo eza kufu ya kotoboke fwa kanga ba place nini oyo ifwa sala boye po akende liboso. Alors tomonaki pona nga tomonaki erfere aye na systeme idea dynastie na harmonie ezalaki ebandeli ya kosalela makanisi na ye ya compréhension ya musique ya maturité na ye ya kozala pe businessman na kati ya musique. Alors il n'a pas été seul ndenge tolobaka derrière une grande dame. Et derrière un grand homme, il y a une grande dame. La grande dame, on a zolobela, et c'est comme ça, la sentir et faire rigole. Ba autre chose que Boboza, qu'on finga chaque jour. Et ça là, ba fanta fofana, ba homme soubazu, ba maman on a bazui, ba insulte en dengue nyonso. Na sentir et musu ba kombo na yebite, et ça là, ba Picasso mbuyabo, et ça là, ba tebele wana. Ba soki Tracy Elise soki nani balobi bango pena eza sentir ya mabe fere apona ki batu ya mabe mais malembe avec même équipe o bozolo beza mabe tomoni ba évolution soto bandi ko sala évaluation ya ba bureau ya ba chaque musicien surtout eto lobela ka fere to lobela to sute pa chaque mingi pa ya fali. Vous allez voir que il y a de l'eau à boire dans l'entourage, soit dans un bureau rapproché,
y a fait rigola. Na sens nini? Ces gens-là ont pris le temps ya koyoka ba conseil. Ces gens-là ont eu le temps ya ko kangisa mafinga wana nyoso batali eloko nini baki kozwa na kati ya bien et ils ont aussi capitalisé cela. Kaka biso ba bato ebele balobaki fali azam muto akendeke musika abazoka ba contrat ebele. Mais les gens n'ont pas compris que au cause la na contrat ebele mais mbongo muke. Soki ozui contrat oké ko beta ozozo ngo na combien ko beta ngo na mbongo combien. Mais faire comme ça la ba calculer bi OK. Musique ezo pese sous bien te tolo ba vérité musique na biso ya Congo e futa ka pena bien te. Ce n'est pas parce que batu balingi ko somba te eza mbongo na Congo ezala ka te. Il faut batu ya libana ne ba futa futa ba somba ka musique. Me faire a compris que sika nata nani na ba contrat muke o ya kuzwa nango akozala nango po na peut-être 2 3 ans po ya beta kamingi te azan na système ya kosa asal système ya ko canaliser ba tiyo nyoso oyo ekoki ko koti sele mbongo aluki ba tiyo wana nyoso pendant que bino koto boza ko ganga ka fali azan numéro 1 fali ya beti festival bo akzongi boy aza ko canaliser akozwa mbongo ndenge nini. Era eko zwa canalisation a sali test na stade de martyr avec même équipe oyo bozutoze ko finga ke baza incapable baza matire ke baza ba loco même équipe wana après sorti à prison ya fere te ko tala groupe titere wana batne na stade de martyr bato boze ko lo baza bien te fere muto boze ko finga a beti concert wana sans sponsor sans makambo ebele eloko na ngina lobela na kati ya concert wana eza ndenge ya kokanaliser mbongo faire akipe ba mbongo ya porte te amone ki ba mbongo ya porte wana eza ka ba 1 dollar ba 5 dollar ba 10 dollar wana tamu supe e kozwa ba mamwa kosala mwa ja ndenge nini na ki kosala mbongo e komela nga e kota na compte na nga direct sake eleka na maboko ya bato. Il a calculé pendant que Fali azako tout à tolo ngai boy fait rigola calculer et loko ba bengi streaming ya concert. Ça c'était un truc de ouf. On a kotika la toujours kolobela. Il a fait 35 000 dollars kaka boy. Na journée moko 35 000 dollars. 27 000 batu bakota ki na streaming nae na prix à 5 dollars. Bo sala calcul ko pesa iko pesa bino 35 000. C'est ça le business. Fait rigola avec entourage naye a mati na poto maturité naye botala nazolo bela maturité botala sa makelele a beti double Adidas streaming des fois plus de 62 000 bakota ki mbongo wana nyoso zalaki a peu près 1 million de dollars total ya mbongo ya kote saki libanda à peu près 1 million de dollars. O exacte que non, bako kabolana oyo bambongo ya ba porte onandi bato bakabola mais azui ya ye na poche. Sika lelo boza ko ganga toujours fali ko kende ko beta na soki na nini ouverture ya ya soki jeux olympiques faire lui n'est pas comme il n'est pas là à calculer so na beti festi aye le biso festi gola eloko salema na kongote maturité et puis les gens qui ont été que non jamais toyoki ce que zala qui fallit n'est toujours mais la maïté n'a pas numéro 1 n'a pas retourné en gros la salle boy babilo comme on zanga tina et loco babilo comme on a immaturité mais faire mouta salle en mouta liboso et à la streaming et à la coin banzim loco la regarde moi et à loco la baume acoustique à tika la jamais que tout est l'ango tout le king n'a pas numéro 1 festival a yé. Le premier Congolais qui a la biloko wana aza kuna te koloba je suis le premier ngande boye ngande soki te ba element aza kolakisa eza kobimisa maturité ya mutu eza kolakisa savoir faire ya mutu ezo lakisa business mindset lelo concert wana soki ebeti festival wana soki ebeti ekobeti sabatu ya libanda partout na monde bakoya vision na bango mission na bango za la tourner vers le Congo pas vers Ferre, mais vers tout un pays entier.
wana ba Valérie Offert aza komema na Congo. Soki ezala ki fali, boye bisanga. Vesali ngaki aloba nini? Soki ezala ki fali, ba yibanani ba ba musicien ba journaliste yo nyoso ba Gloria Olang ba ngaki ba loba nini? Malheureusement eza fali te, eza Fere. Mais jusque là, Fere atikali jamais koloba kaza numéro 1. Azo loba yango te. Oya koloba za numéro 1 aloba, mais Fere azana tendance toujours ya ko respecter ba grand. To komi na niveau ya ba question baza ko tout na ye Sir Wey Ranson. Azo loba kaza vie na ye. Baba ye za petit na ye. Azo loba koza la vie na ye za esprit. Nenge andimi oko ya ko beta. Eza faso ya ko parene. Kope ya bleki na ye. Bien parler. Na simplicité. Na simplicité. Soke zala ki, zala ki fali. Elenga ki zala nenge nenge. En orgueye kom fali. Un homme qui est venu juste de nulle part ko beta musique. Et on peut chasse ka ke loko pamba a komi ko beta. Donc a komi ko mona pe batu ki bazai lo kote. Mais un monsieur qui a de la musique à lui, fait rigola. Un homme qui a de la connaissance ya musique. Azana ba capacité ya musique ya likolo. Mais azoloba te kaza le premier. Ba preve to mona, biso mo to zo mona kaza le premier ya ko sala ba biloko wana. Mais azolobela yango te. Même batu na ye bazolobela yango te parce que eza musique. Eza musique. Il y a rien de nouveau sur les cieux. Ba festival ba fali baza ko kutute la tour na libanda fere ya memi yango a importer yango ska zone yango na Congo bibo ya bo beta musique maturité sikaba oyo mati botali botali maturité bo sentir maturité a fere gola na makambu ya interview na ye botala sikaba batu ya fali na poto baza ko sambrier lokola bana mike baza ko sambrier bazo bunda baza ko bundisa batu na poto baswa diza ba champion oleba ya ko pesa batu compte rendu ya babiloko baze ko lo babilobela ya swa diza ko beta na ouverture ya soki ya nini ya aux jeux olympiques to moniete oleba ya ko loba tellement que lukuta e koma laisser passer na vie na bango c'est normal. Boko kosa batu ti wapi. Soki bolobia kubeta na ouvertir. Tolinga te ouvertir inga kie ezala nango. Tunga kito mona. Tumoni pe eloko te. Boya kolobate kefali azaki ya kubela po azo bela te. Azo melande ba droge na menito po azo leke la ye ba bua kisiye. Ba kontra asinya kisoki na Macron. Asinya ba kontra ebele. Me Macron akomi kubua kisaye paske manda na ye pe komi anje. Fali mutu akanisa ki Macron akuzala mubutu ya France. Macron akolungwa kana akutika kabukonzite. Azobo sana ki ezala katura tour. Lelo azoli nga atu taboyi. Esimbite. Yango sika lualo baka. So, apre ko utilize yo bako buwa kisayo. Lelo komi wapi Fali. Eza ba fere ba mwona ki na musika. Ba mwona ki musika. Ba dana ba vision. Macron akuki jame kuhela bango kibudi. Jame. Paske baza ba esprit. Mais yo loko la fali nenga zaka neti mwana mwasi alingaka toujours ba MTV bata la ye fali fe nani yo makola komi ko beti sae ba nini ba nini ba 12 akomi ko lese ba 12 ona ko beta ko yana ya ko beta na Jeux Olympiques na ouverture lelo azawa pe beti te ba komi ko bwa kisayo fali okomi na suka ozala deja na suka me comprenate mais biso to yebisa ko ba vérité ke aussi là. Sikse na yo esila na ngom kala. Oza ne mutu ya teti. Oza teti olinga kwenye ma verite te. Soki oza laki mutu, oza na una sikse, ndebo kosa kate. Soki oza laki pena mutu ye, oza na verite ya solo ndeba tuwa kosa kate. Me kome, bangomo ko baibike oza su na sikse te. Osila, okoma na yo bi ba fra kongole. Bambonga mikombo so ya kala, ba fra ba so ba zair. Osila. Baza wana po na ku flatter yo ba flatter ba todi pemeni na yo ba Zakari ba Joka bangotu baza ku flatter yo fali oza su na sixete oza pe na musique ya malongati tala muninga na yo aza ko lakisa na monde ki aza ya mukolo azo lakisa na monde ki alekiyo na kote nyoso eza la kote maîtrise devant ba media
faire à zako se maîtriser ko le kayo ezala côté ko solo la faire à zako solo la koloko le kayo et oza ko mona maturité kati na bino mi balé ozobi maneti mwana muke ozobi malokola Marco 6 mais faire à zako bimaneti ba batata mikolo yozo kaka na kote ndenge ba Marco 6 kaka yona mwana na yo na vite so na ndaku bosala ka ndenge nini on dirait mwana muta ko azo akomi ko pesa yo conseil po ozo ko kaisu sute metala kote a faire maîtrise yango miziko ozo ko kate na zone di mapuruka miziko ozo ko kate parce que mutu no zo sala sou bien te batu no ba sala bien te bazo bunda bunda na balabala metala mutu lokola faire malgré bofinga ye bofinga entourage na ye bofinga bureau bolobaki bazaba loko bakendeke musika te basala ke loka malonga te botala makambo faire asali na poto azolo bana epete asali yango aleki azongi na ina mboka azongi na mboka maboko pamba te aye na festigola eloko nano tibotika la kosala te boza wana mayele ezate boza ka wana kumela mela babiloko ya kilo kilo ya makasi makasi ba masanga moko ezanga tina pandake nani kote afale fero boza kufinga baza kolala baza kukalikile baza kubule nini bakosala pona kumemela biso eloko ya bien na miziki yango ba memela biso ba home acoustique ba memela biso ba regarde moi ora no bosala te nyoso mi balala bosala na yango te lelo toza na festigola yo meme nini eza la rythme o meme te oza la na style no e style pe ezati me fera za ko mema miziki azo mema ba makambo ba evenement nom tu na bino Gilmas di parce que boko sepela na bo sepela na emission elo na osenga na bino eza la ba Christelle MM ba Joel Ndelo bino tu Bote langa ba j'aime, ba commentaire, ba like, nyo so bo linga. Tozo mona na très bientôt na emission mousousi. A plus. Bye.